Mbote na bino nyonso balandi ya Info Plus HD bino ba oyo bozui susu occasion malamu ya kolanda biso mokolo ya lelo ngai j'ai débula la colombe na sepeli komona bino ebele boye boso ba poste téléviseur na bino. Tika to fungola basango na biso elo pona koyebisa bino que ministre ya communication et médias excellence Patrick Muyaya akutana kibongo na bapandi sango ba responsable ya ba média pe asolola kina bango na oyo etali respect ya éthique pe déontologie journalistique na oyo etali nyonso ezoleka na bongo na Est de la République démocratique du Congo. Ba détail na élément oyo. Excellence Patrick Muyaya, ministre ya communication et médias porte-parole ya gouvernement akutana kibongo na bapandisango pe asengaki na bango kaka eloko moko respect ya éthique pe déontologie ya kosaligner sima ya gouvernement congolais na période oyo ya mobilisation générale autour ya armée nationale pe ba institution ya mboka surtout koboya ba discours ya haine. Nous ne faisons pas la guerre avec le Rwanda, nous nous défendons. Nous défendons notre territoire. Il n'y a pas plus qu'ailleurs que chez nous, où nous parlons de tous les faits qui se passent à l'Est. Il n'est pas acceptable que si vous êtes Congolais, que vous jouez des rôles de relais des informations ou plutôt des éléments de déstabilisation. Nous devons soutenir avec des informations qui sont mises à notre disposition et non faire la politique communicationnelle de l'ennemi. Parce qu'en fait, nous voulons adhérer à l'idée de nous battre. Parce que nous allons constituer le flot médiatique. Il faudrait maintenant qu'il y ait beaucoup plus d'action au niveau international pour sensibiliser. Tika to ebisabino que peuple congolais a vraiment déterminé à soutenir ba phare de Seti na Suka. Boyeba que engagement professionnel pe patriotique oyo ba journaliste bazui ezosenga pe liberté de la presse na expression moko oyo ekozala respecté pe garantie na loi ya République démocratique du Congo. Tobeta kaka lisolo na oyo ezolekana kuna na Est ya République démocratique du Congo. Coordonnateur ya Lamuka Adolphe Muzitu na ngambo na EP apesaki message ya ba proposition toujours pona koluka kimia kuna na Est ya République démocratique du Congo. De cette insécurité à l'Est, c'est principalement les terres. Le Rwanda, en instrumentalisant ce qu'on appelle rébellion M23, en réalité veut dépeupler nos terres de l'Est et pour les repeupler avec les populations extérieures qui ont des problèmes réels de terre. Au Rwanda, ils sont 500 au kilomètre carré. Dans 20 ans, ils seront 1000 habitants au kilomètre carré. Et nous pensons qu'avec $1 milliard, grâce aux performances actuelles de l'État en ce qui concerne les ressources fiscales, on peut consacrer $1 milliard pour notre défense. Équipement, soldes militaires et puis armes ainsi que les munitions. Mais aussi être en mesure de financer la sécurité dans les provinces de l'Est. Donc avec $1 milliard, on peut s'en sortir et donner une prime aux militaires au front. La vraie partie qui est, si vous voulez, fragile et qui est poreuse, c'est la partie des 60 km. Et nous pouvons faire un mur de 60 km. L'Ouganda, on verra à moyen terme. Et dans l'entretemps, il faut une armée. Et nous pensons qu'avec 50 000 hommes de troupes, on peut contenir les aventures du Rwanda. Nous devons nous protéger. Et ça signifie que les Rwandais peuvent venir ici, mais en venant par la voie officielle, parce qu'il y aura toujours un espace où des portes d'entrée au Congo, entrée-sortie, on n'arrête pas avec le commerce, mais nous nous sécurisons par rapport à toutes les agressions, parce que la recherche de la terre va continuer. Ils vont être 1000 km d'ici 20 ans. Donc ils font ces murs pour sécuriser notre pays. Population kinoise pe na ngambo la bango bakangaki munoko te toujours pona oyo ezolekana kuna na Est ya mboka. Bandeko na biso malgré papa signon sommet toyebi yango ekosila nde facha azo sala na nyonso po bazala na kimia so tozala biso na pasi moko na bino to sambela nzambe asunga FARDC na biso bozala na kimia puisque bokozwa kimia wana FARDC aza iloko makasi azoya wana bozala na malembe makambo toza nango o boza nango kuna pasi wana biso toza nango wana kikasa na motema na biso to me pasi wana pa nzambe asunga victoire kozaka na FARDC mais bakonza mboka batika nano bandeko wana wa Rwanda o Uganda pas de négociation bakenda ta na irisi bazo ba armement o biso tozangi yango pour Rwanda se prétendre azolo baki aza avancer que biso pour armement mais ça désolant.
Tokende bongo na avenue université entre Ngaba na Makala réhabilitation na nguzo salima kitoko na ndenge ya kosakana te Nadège Aimbisi azalaki wana na compte ya Info Plus HD. Mikolo eleki tolakisaki bino ndenge nini baisage ya route université entre Ngaba na Makala babandaki kolela nzela wana ezalaki ya kobeba na ndenge ya kosakana te kasi ya malamu ezake kolela na bango ekomi na matoi ya bakonzi pe mbala moko misala ya réhabilitation ebandi donc bakangi nzela oyo kobanda kianza timo pulu pe babuki yango kaka ndenge bozomona na pona kobongisa yango pe baisage ya nzela oyo tango bamonaki micro ya Info Plus HD bazanga kimaloba te. Biso penda population tokosenga merci mingi na mokonzi ya mboka pe chef de l'état na biso na oyo alobaki na biso opération sans trou tosepende mokonzi ya mboka sali banzela na toko komaki mabulu moye bamituka na biso ebombe po to charger yango na malamu ezalaki te mais tomoni de ya musaba wasalela biso c'est que nyonso opération zéro trou ezosalama. Bon, on a CP le chef de l'État, on a aussi souci à rebondir prince université parce que Ebouana qui mingi mabulu et les gars makasi mingi vraiment. Bakambi bana ko suka et comme maintenant ba destination té. Le nom on a CP ndenge a eu décision aussi c'est bon ça prince université et ça vraiment est un mingi ndenge a bongi sisiango. De CP lim makasi na au chef de l'État sali toyoka ki bande ko lobama to mo esko misale salama. Et là ça biso bien zali ki ligne oyo ya biso université ya Kianza route université Ngaba ezwaki matin belé bebi mabulu banini tona mona ba bamba ala biso to lia na prince ndenge to moni vision chef de l'état et ça biso bien vraiment makasi basel la biso prince moko boya makasi ndé to moni na ba victoire to moni na ba kikwiti donc ba prince mo ya bongo. En tout cas, esali kitoko komona ke bakonzi bayoki mbala moko kolela ya population tokosenga kaka na office de voirie et drainage OVD na mokuse basala musala oyo na motema malamu po esunga population ya kote oyo toboyi o détournement o boye na boye po population ya kote oyo pe bazongela ba trajet na bango normal. Totika RDC top mamukie libanda ya mboka direction Ukraine pona koyebisa bino que après 3 mois et demi ya guerre kuna na Ukraine boyeba ke président français Emmanuel Macron a sali visite moko pona ko renouveler soutien ya Europe mingi na Kiev. Reportage ya France 24. Emmanuel Macron, vous le voyez sur ces images, fait route par les rails aux côtés du chancelier allemand Olaf Scholz et du président du Conseil italien Mario Draghi. Les 3 hommes font route direction Kiev pour une rencontre inédite avec le président Volodymyr Zelensky. Près de 9 millions de personnes oyo baza ba déplacées dans le monde entier depuis 2021 pe ezo continuer kaka kobakisama na évasion oyo eza na Ukraine. Wana eza bon reportage ya France 24 toujours. Ils sont toujours plus nombreux sur les routes de l'exil. En 10 ans, le nombre de déplacés forcés n'a cessé d'augmenter dans le monde. En Afghanistan, 6 millions de personnes ont été contraintes de quitter leur foyer face aux violences des talibans et à la crise humanitaire. Des habitants déracinés aussi en Éthiopie qui fuient la violence du conflit au Tigré ou au Yémen ravagé par la guerre depuis 7 ans. Au total, près de 90 millions de personnes ont été déplacées de force dans le monde en 2021, selon le Haut Commissariat aux réfugiés. Et depuis, le chiffre a encore augmenté avec l'invasion russe en Ukraine. Des millions d'habitants ont quitté leur maison pour trouver refuge dans l'ouest du pays. D'autres ont marché des kilomètres pour rejoindre une frontière européenne et fuir le pays. La guerre en Ukraine a déplacé entre 12 et 14 millions de personnes, selon la façon dont vous les comptez. Donc le chiffre a dépassé les 100 millions. Ce nombre pourrait encore grimper avec la crise alimentaire mondiale provoquée par la guerre menée par la Russie. Partout, les prix flambent et les pénuries, notamment de céréales, s'aggravent, menaçant de faim des millions de personnes. La guerre, les droits de l'homme, le climat, si en plus de cela vous avez une crise alimentaire, cela ne fera qu'accélérer les tendances décrites dans ce rapport et que nous avons déjà vu s'accélérer au cours des premiers mois de l'année. L'ONU dénonce également l'iniquité dans l'accueil des réfugiés et l'aide financière accordée selon leur pays d'origine.
Yo moto maladie enyokola yo na ndenge ya kosakana te babenga yango maladie incurable mais place ya kobika nango eza kaka moko na centre hospitalier Kafek. Otamboli solution yango yo. Centre hospitalier Kafek etritaka ba maladie ebele presque ba maladie nyonso oyo eza na kati ya mokili. Tozana problème ya basi oyo babotaka te. Tozana machine moko oyo ezopesa biso ba diagnostic ya solo malade oyo ya mikuwa, rhumatisme, hernie discale. Tozana ba spécialiste oyo bazo traiter yango makasi problème ya AVC oyo bazo kende ba poto. Ona domaine ya poison tika na yo pardon bondimela ngai centre hospitalier Kafek domaine ya poison. En tout cas, à tes ans retardé, taux rapide. Tikalaki na 2 minutes ya liwa. Yeba ke soko zwikis ozwi solution. Biso toza na nguya parce que toza na machine moko oyo to yaki na poto ezo détecter kitoko problème ya ba poison na kati ya nzoto. Ata eza ya ndenge nini et puis tango e détecter yango ezo talisa tant oyo esali na kati ya nzoto quantité eza ndenge nini na ndenge nini ya ko traiter. Lingaka oyeba ndenge nzoto na yo ezali kotambola to oyoka batiko take ya machine ya mundele ndenga za ko detecter ba maladi nyonso yaka komona machine oyo babengi prophète. Prophète azali koloba makambo ezalaka o ezali koya po o ezali sika awa ndenge moko na machine oyo ezali ko detecter ba maladi nyonso. Okosenga te o ebisa médecin onongai nazobela boy te. Appareil wana biso to surnommé appareil wana prophète zozua maladie nyonso oyo eza na kati ya nzoto na ya mutu na ba symptôme nyonso na cause oyo ekozaka maladie wana appareil wana e proposer lisusu traitement ya mutu oyo il faut kopesa telle période oyo toza na promotion ezala ba examen ezala ba traitement ba activité nyonso oyo ezosalama awa na centre hospitalier Kafeke eza na kati ya promotion toza na Rompwe Ezo, sima ya station Lodge, avenue Ngindu, numéro 5, quartier Yolo Sud, commune de Kalam. Numéro de téléphone Nabiso 085 041 14 07. Le fou du français est un album Oyo Bandeko. Les Français par la musique bâti na marché pour améliorer la langue française na minoko ya ba na biso bolanda nzembo na bango moko. Savoir écrire et lire est indispensable dans la vie de l'homme. J'apprends l'alphabet français. A. Alphabet. B. Bébé. C. Cécile. D. Dodo. E. Écolier. F. Famille. G. Géographie. H. Homme. I. Image. J. Journal. K. Kiosque. L. Livre. M. Maman. N. Nature. O. Orange. P. Papa. Qui. Quartier. R. Rivière. S. Santé. T. Tambour. U. Usine. V. Valise. W. Wallon. X. Xylophone. Y. Yahoo. Z. Zèbre. L'alphabet français a 26 lettres. Je m'investis dès les 26 lettres de l'alphabet français. A, B,
C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Savoir écrire et lire est indispensable dans la vie de l'homme. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. L'alphabet français a 6 voyelles. A, E, I, O, U, Y. A, E, U, O, U, Y. Savoir écrire et lire est indispensable dans la vie de l'homme. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Centre d'apprentissage des métiers spécialisés pe groupe scolaire Mwanda KAMS GSM na mokuse kuna soko lingozo ya formation ya ba métier na ndenge ya kitoko pe éducation ya mwana ezala kitoko ko hésiter te tinda ekaka kuna jamais okozala déci. Vous connaissez avec certitude le groupe scolaire Mwanda GSM KAMS? Eh oui, un cadre digne qui s'investit dans l'éducation intégrale et une formation optimale de futurs cadres et hauts fonctionnaires en République démocratique du Congo. Avec un personnel hautement qualifié et régulièrement remis à jour et des infrastructures adéquates, le futur de vos filles et garçons est absolument assuré et sans faille prouvé au travers des produits qu'offre GSM KAMS, dont ces derniers se distinguent partout où ils vont, dans les universités et institutions supérieures et aussi dans la vie professionnelle. GSM KAMS organise pour vos filles et garçons les enseignements de base et secondaires intégrales avec les sections techniques ayant des ateliers bien aménagés, commerciaux et informatiques, et les sections non techniques avec de laboratoires bien structurés et complètement équipés, à l'occurrence scientifique, biologie et chimie, mathématiques et physique, pédagogie générale, littéraire, latin philo. GSM KAMS dispose d'une bibliothèque fournie permettant à vos enfants de faire différentes recherches dans divers domaines. En outre, le groupe scolaire Mwanda GSM KAMS assure depuis plusieurs décennies la formation professionnelle qui donne une carrière sûre en conduite automobile, en esthétique et coiffure, en mécanique auto, en langue, hôtellerie et électricité. D'innovation en innovation, le groupe scolaire Mwanda GSM KAMS met à votre disposition les groupes scolaires Mwanda Academy GESMAN en sigle, une école de foot professionnelle pour booster les talents footballistiques de vos enfants, le football étant une science à ce jour en conciliant avec leurs études. Aussi, pour une prise en charge efficiente, le groupe scolaire Mwanda GSM KAMS entretient un internat pour les garçons et un autre pour les filles avec un personnel hautement qualifié qui assure logement, restauration au standing moderne et une infirmerie équipée. Étant donné que le meilleur héritage que l'on peut léguer à nos enfants est l'éducation, choisissons tous les groupes scolaires Mwanda GSM KAMS.
GSM CAMS assure pour la diversité culturelle de vos enfants des visites guidées dans différents sites et parcs touristiques. Notre adresse, avenue Tubangu numéro 13, référence après l'université de Kinshasa, derrière le plateau des professeurs sur la route Kimwenza. Contactez-nous au +243 81 518 70 95. tokomi na suka ya Info Plus HD ya mokolelo mais avant tokabwana bino bolanda clôture ya formation oyo ba agent ya CVC bazwaki kuna na site ya Kanda na commune ya Nsele elekanaki kitoko bolanda. Samedi 11 juin oyo na site ya CVC Kanda kuna na commune ya Nsele bazalaki na événement moko ya munene oyo ezalaki clôture ya formation oyo ba travailleur bazwaki. Mais avant yango basalaki lisusu formation mususu sur le travail en équipe oyo epesamaki epai ya Monsieur Basile Maswa. Bondi melangai ke papa Basile azwaki vraiment temps ya ko expliquer batu nyonso bazalaki wana comment travail en équipe ezalaka bien et sengaka kaka compétence professionnelle pe prise à conscience na oyo ozali kosala. Et CVC ezali structuré, n'est-ce pas? Oui. À ce titre, les responsabilités sont partagées. Mais le problème, que ceux qui au niveau ya mental, ya mindset mental, ceux qui ozaka oyo lobaka, si ça ne marche pas, ezali mokonzi yo moko épanouissement et vous allez penser vous allez kaka oyaka physiquement tout le monde a mais esprit na yo kolati et tu sortiras de ce site tel que oyaki. Mais si tu choisis que koya nanga na site oyo ezali opportunité na porter licence ya marque oyo na zoko salango avec des ouvrages visibles oyo batu bakomona carrière nangai en tant que maçon, en tant que ingénieur constructeur, en tant que charpentier, en tant que les gens parleront de moi et quand je vais brandir ça, moi je n'aurai pas le problème du boulot. Na simana yango ba travailleur bazwaki peta ya poser ba question na bango pour mieux comprendre. Tango wana esilaki directement bakotaki na événement du jour oyo ezali clôture ya formation oyo ba travailleur ya corps de volontaires de la Confédération syndicale du Congo CVC na Mokuse bazwaki formation ya machine ya Hydraforme oyo ezali entreprise sud-africaine pe eza marque ya ba produit na bango neti ba bloc oyo bozo mona pe ba machine na biloko mususu ebele. Nyonso ebandaki na prière. Peye moko président ya CVC Monsieur Fortinand Ndambo azwaki maloba a remercier ki ba participa pe formateur Monsieur Jean Amani Kwaku oyo azali expert ya Hydraforme ayaki uniquement kaka kopesa formation comment kosalela ba bloc na machine oyo ya Hydraforme. Ye moko pe Monsieur Jean Kwaku na ngambo na ye apesaki merci na président Fortinand Ndambo pe ba personnel nyonso ya CVC na ndenge bayambaki malamu pe badimaki kozwa formation epai na ye. Moko ya ba travailleur pe azwaki maloba a remercier ki ba konzi nyonso ya CVC na opportunité oyo bapesi bango ya koyeba kosalela machine oyo ya Hydraforme ya ba sud-africain pour un jour esunga bango même en dehors ya CVC. Na simana yango remise de brevet esalemaki kitoko kaka ndenge bozomona wana pona kolakisa ke bazwi vraiment formation moko ya malonga. Étape ya suka ezalaki nde kokende ko visiter ndaku oyo batongi yango na bloc ya Hydraforme po formation ezalaki théorie na pratique. Bondi melangai kendaku oyo etongami kaka na une semaine ya pamba. Tikato rappele bino que machine oyo ya Hydraforme eza na capacité ya kobimisa 6000 blocs par jour. Pe ba bloc moko ya makasi na ndenge ya kosakana te. Oyo eza ndaku ya 3 chambres salon pe nyonso na kati. Oyo ezalaki pratique ya formation oyo ba travailleur ya CVC bazwaki na Hydraforme. Na suka na yango boyo kandenge quelques travailleurs na formateur Jean Amani Kwaku balobaki na micro ya Info Plus HD. Chaque formation apporte toujours un plus, dit-on. Donc nous avons appris, après cette nouvelle formation, beaucoup de choses qui peuvent apporter un plus dans la construction. La formation tozui et pesi biso mwa maele o tozangaki ba pesi biso comment bloc ko za la makasi.
ndeni bloc ekozala makasi po tanga batiango na mire eza ta 100 ans eza toujours en efficacité wana. Et en plus ndenge bakonzi biso CVC batiniso formateur a former biso na qualité moko normal vraiment déception kozala te. To bandaki déjà ko évoluer na musala o na brique o. Mais du fait que tosombi machine ya sika oza modèle ya kala donc na yango eza un peu différente. Yango wana tolekaki susu na formation pour na ko renforcer capacité ya koyeba kosala musala na machine wana. Et puis machine moko eza un peu plus rapide, je pense. Na bandako etikali ya ba 3 chambres na ba 4 chambres na ndenge modèle ya productivité ya machine wana et ko mema biso beaucoup plus na ko kozwa ba bloc ebele pourvu que musala peut tambola noki. OK, je m'appelle Amani Kwakoujan. Je suis de la Côte d'Ivoire. Je suis un formateur de Draform, qui est une société sud-africaine qui fait les machines qui font les blocs que vous voyez ici. OK, nous sommes là depuis 1 mois pour un renforcement des capacités. Et après les 1 mois, nous avons insisté un peu sur la production des blocs de qualité. Et nous avons pu observer depuis ces 1 mois que les consignes que nous avons données étaient respectées. Après la production, nous sommes allés à la construction. Nous avons fait une maison sans colonne, comme nous le demandons à Hydraform, et en un temps record aussi. Donc, en gros, je peux dire que je suis satisfait de ce que nous sommes venus faire. Yemoko pe président ya CVC Fortina Ndambo azangaki malobate liboso ya micro ya Info Plus HD. La formation a répondu à toutes nos attentes pour 2 raisons. Il y a eu l'amélioration de la qualité des blocs. Avant que nous puissions présider la cérémonie de clôture, vous avez été témoin du test qui a été fait sur certains blocs. Et ces blocs ont atteint la capacité de 5 à 6 mégapascales, donc une grande résistance. Donc ça c'est de 1. De 2, du côté des maçons, nous sommes rendus compte que aussi de ce côté-là, il y a une très forte amélioration. Désormais, on n'utilisera plus les colonnes en béton armé. Cette question est terminée. Et de 2, il y a la ceinture qu'on fabriquera au sol et qu'on fera monter. Donc ce sont des grandes améliorations qui ont été faites au point que la maison d'apprentissage a été terminée en moins d'1 semaine. Donc toute la maçonnerie a été terminée en moins d'1 semaine. Nous gardons bon espoir que désormais nos maçons vont atteindre la rapidité qu'il faut, de façon que nous puissions être en mesure de rendre le plus rapidement possible les ouvrages à leurs propriétaires. En tout cas, biso topesi kaka longonya na président ya CVC Papa Fortina Ndambo na ndenge apesi ba travailleurs oyo opportunité ya kobakisa mayele pona avenir na bango. Boyende ezalaka. En tout cas, awa na CVC nyonso eza OK. Awande to boucler complètement édition na biso hello, merci na confiance pe fidélité oyo boza nango ya kolanda biso tango nyonso. Merci na équipe technique pe rédactionnelle ya Info Plus HD, merci na les valables mutomoko bien na pesi mbote na papa Evi Makuba oyo azali molandi ya solo ya Info Plus HD kasi soki Jésus Christ Nzambe ya pasteur acheté lita ayete ngana binoka awa.